Eh oh. Bonjour la famille. Bonjour à tous les amis de la bonne musique. Bonjour à tous les amis de Nono Fuji. Naye lisusu lelo devant bino mpona kolakisa bino gratitude na ngai Nono Fuji vis-à-vis ya bino. Namoni apport na bino ndenge bozalaki na souci na ngai mpo na silence nalaki nango. Sur ce, vraiment na préféraki na banda nanu na point de presse, hein, mpona éclaircir certains points et tout. Donc vraiment na bino nasengi merci na bino ndenge bosabonaki ebele na page na ngai officielle, Nono Fuji officiel, et puis na chaîne YouTube na nga et puis na Instagram. Merci na ndenge bosabonaki massivement et tout. Donc natanga bacommentaire na bino, vraiment nabeta yango kara te, natanga bacommentaire na bino nyonso. Merci beaucoup. Merci na les VIP de Nono Fuji, merci na les amis de Nono Fuji, merci na bafan tout ya bonne musique. Vraiment, cette fois-ci nazala vraiment direct na bino, bandomona baimage, makambo tout. Donc voilà quoi, nabimi déjà na silence, rien à dire, pas trop de commentaires. Boyebi kaka nde ezalaka. Bientôt match amical, on est ensemble.